En séjour de travail dans la province du Lualaba, la ministre d'État en charge des Affaires sociales, Action humanitaire et Solidarité nationale, F. Bazaïba Massoudi, a franchi ce jeudi 30 octobre 2025 les portails de l'hôtel du gouvernement pour rencontrer la gouverneure Fifi Masuka. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. En séjour de travail dans la province du Lualaba, la ministre d'État en charge des Affaires sociales, Action humanitaire et Solidarité nationale, F. Bazaïba Massoudi, a franchi ce jeudi 30 octobre 2025 les portails de l'hôtel du gouvernement pour rencontrer la gouverneure Fifi Masuka. Madame la gouverneure. Les échanges entre les deux personnalités ont porté sur l'inauguration des ouvrages réalisés grâce aux dotations sociales des entreprises minières opérant dans la province, ainsi que les suivis des sociétés accusant un retard dans la concrétisation de leurs projets d'intérêt communautaire. Au cours de cet entretien, F. Bazaïba Massoudi a également abordé la problématique de l'organisation du fonctionnement des dotations sociales au niveau local, soulignant la nécessité pour celles-ci d'intégrer leurs projets dans les plans directeurs d'aménagement du territoire en étroite collaboration avec l'autorité provinciale. La ministre d'État a salué le leadership de Fifi Masuka Hassani qui s'est traduit par l'amélioration remarquable des infrastructures de base en droite ligne avec la vision du chef de l'État, Félix Tshisekedi. Nous avons à peu près 19 dots qui fonctionnent ici, qui ont déjà aussi élaboré des ouvrages de grande envergure que nous sommes venus inaugurer pour les unes et puis essayer de contrôler pour les autres qui piétinent un peu. C'est une perle pour la République. Et chaque fois que je viens ici, il y a une évolution. Maintenant, nous avons l'échangeur, nous avons l'aéroport avec des escalators, nous avons un gouvernorat digne, nous avons une résidence présidentielle qui est presque palais royal. Nous avons tout ce qu'il y a comme infrastructure de fierté. Maintenant, nous sommes en train d'aller vers des villages modernes assainis. Je l'ai dit, et le Lualaba va nous permettre d'atteindre les objectifs de développement d'ici 2030. Et nous avons la volonté qui est incarnée par Madame la gouverneure aujourd'hui, qui matérialise donc la vision du chef de l'État. Et je suis très fier. De son côté, la gouverneure du Lualaba a salué l'engagement de la ministre d'État dans la promotion des actions sociales et l'amélioration du cadre de vie des populations. Je tiens d'abord à remercier Madame la ministre qui ne se fatigue pas, qui fait le tour non seulement de la province du Lualaba, mais de toutes les provinces, comme elle l'a dit, là où il y a la dot. Ça sera une innovation. Nous allons avoir des villages modernes, comme nous avons déjà des écoles. Les deux personnalités se sont séparées sur une note conviviale immortalisée par des photos souvenirs. Tokose battre ti vérité des urnes, tokozwa yango. Tolobi tozwi te, Fayulu azwi te, lakisa biso serveur central. Tokoki kosangana te na kati ya corruption, na kati ya iniquité. Un président conçu dans la corruption, mboka ekobeba, ezali potopoto. Ye moko Félix alobaki, toza bomoko, motu oyo akolongwa na bomoko komona ye nani likama, akozwa likama ekozongela ye ye moko. Alobaki bolimbisanga, nasalaki ba erreur, nazalaki kolala pongi, pongi esalaki nga, mais azanga mokala na kati ya pongi. Yango wana tolobi na ye alamuka. Pouvoir oyo ye azondima wana ezali cadeau empoisonné. Yo moto ozwi te, oza même pas na mawa na soni yo moko ke nazwi nanga 15%, mpo balakisaki ye baresultat. Balobi tala, ozwaki kaka 15%, kutu Shadary aleki yo, mais tokotia yo wana mpo yo garantir baintérêt ya continuité na biso. Azwi, andimi. Yango wana ozoyoka bana bazoyemba Félix ateki mboka mpo na pouvoir na ye moko. Ekosimba te. Même na nzango balobaka ngala moyibi ezalaka na suka te. Maintenant que pouvoir eza na maboko ya peuple, toloba bongo, MLC décidé ainsi que baparti politique nyonso oyo ezoconstitue Lamuka bakoki kozala prêt ya kotravaille na gouvernement oyo ya Félix. Nasi na répondre yo ke tokoki kotravaille na kati ya corruption te, na kati ya iniquité te. Soki ezalaka mpo na pouvoir, bomonaki biso na réunion ya CENCO, le MLC avait dit tokoparticipe na pouvoir wana te. Na nazalaki kolela koma premier ministre ya Kabila, Félix te. Babandaki na nani? Na Badi Bangati, UDPS. Baye kozwa nani? Chibalat, UDPS. MLC alobaki partout tolingi baélection, alors les bonnes élections. Awa tokuna. Nalongwe nafingi wana eswi wenge. Au fief de Basoko. Je suis dans la province de la Tshopo, territoire de Basoko, circonscription de Basoko. Je suis leader, je trône. J'ai bâti campagne pour le numéro 20, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, dit Fatshi Béton. Nous avons gagné. Je sais que ce pouvoir est dédié à tous les peuples congolais. Je voudrais aussi, après avoir rendu grâce à Dieu, féliciter le président élu pour le second mandat, féliciter spécialement le président national du MLC, le VPM à la Défense nationale, Jean-Pierre Bemba Gombo, papa osali nde mosala. Ba uppercut oyo obetaki avant la fin ya campagne elekeli nga na comprendre que naza vraiment na école na yo. Po oyebisa ye nga fanda calme, je prends le bon. Non, félicitations. Félicitations à tous ceux qui ont voté pour le candidat numéro 20. Aujourd'hui, nous allons nous réjouir. Nous attendons pour les députés nationaux et provinciaux les 3. Nous allons encore nous réjouir le 3 janvier et le 4 janvier, ça sera pour les cas des communaux. Bravo, félicitations à toute l'équipe de la. Awa tokuna nalongwe nafingi wana eswi wenge. Président Tshisekedi, c'était comme une évidence que na 1 plus 4 akozala vice-président. Akozala vice-président pour na compte ya opposition non armée. Qu'est-ce qui a fait que na dernière minute ezala Arthur Zaidi Ngoma, non pas Étienne Tshisekedi? Bomba bomba mabe, l'Union européenne ne voulait pas de président Tshisekedi comme vice-président. Basali ba manœuvre nyonso. Balobi bati basalaki na rapport na ye ke il est imprévisible. Oh. Oui, faut otuna bado ayelo na lere wana moto bazalaki bareprésente, baboyaki parce que ye moko bakomi sikoyo kokosa, bazalaki kosala neti bajeu. Bayebisi ye fanda fanda kuna na Afrique du Sud ti mokolo bakotia en place bainstitution bongo oya. Mais awa sur place, il me contactait pour prendre la vice-présidence. Moi, j'ai reçu dans ma maison le président Moustapha Niasse, président ya Assemblée sikoyo, azala mpe président ya Sénat oyo azalaki na nini, azalaki na facilitation. Ye azalaki koreprésente Kofi Annan, mpo Kofi Annan, secrétaire général ya Nations unies, atinda bato mibale, Haile Menkerios na Moustapha Niasse, bareprésentant na ye, baconseiller na ye côté ya facilitation ya Nations unies. Côté ya facilitation ya Union africaine nde tozalaki lere wana na bamasire. Après masire, ezalaki président Thabo Mbeki ye moko. La double médiation, on avait la double médiation. Ils sont venus me voir pour être vice-président de la République en lieu et place de l'UDPS. Na négociant na bango, nalobi: si c'est le poste de l'UDPS, laissez à l'UDPS de choisir la personne. Baconvaincre ngai ndenge nyonso, nalobi: je ne peux pas trahir le président Tshisekedi. Lui m'a fait confiance, atiki ngai liberté ya kosola na bino, ya konégocier pour le compte du parti. Je ne négocie pas pour le compte du parti, je négocie pas pour le compte de moi-même, mais pour le compte du parti. Oboya. Naboya. Nabengi président Tshisekedi, nasololi na ye. Moto azalaki responsable na makambo wana, botuna Ngoi Mulunda. Oh. Natangi ye Ngoi Mulunda, abenga Mubake Valentin, ayebisa ye: yebisa na président Tshisekedi kuna aya te, azela mokolo bakokóma vice président, tokotindela ye avion présidentiel ekoya kozwa ye mpo aya. Ngoi Mulunda, je le cite ici, eza histoire te. Soki botuni Mobaki, akoyebisa bino etape wana. Nga sikoyo nabenga Mobaki, nalobi na ye: makambo Ngoi Mulunda azoyebisa ye wana ezalaki vrai te, parce qu'à son temps, je cite aussi maître Azarias Ruberwa, moi j'avais mon bureau na Royal, maître Azarias Ruberwa abengi nga, atindi ba maître Moïse komona ngai, Moïse Nyarugabo. Moïse Nyarugabo ye moko mpe Ruberwa atuni nga, alobi: mais qu'est-ce qui se passe? Pourquoi le président Etienne Tshisekedi ne vient pas? Nous sommes en train bientôt de mettre en place ba institution boye na boye, azoya te. Nga nalobi: mais. Information biso toyoki, Ngoi Mulunda atindi ke président Kabila alobi président Tshisekedi aya te, azela, bakotindela ye avion présidentiel. Likambo oyo nazoloba, bato ya UDPS nyonso base prépara. Bamosusu balongwe kutu Kinshasa, bamosusu balongwa bapoto, bakenda kuna, basomba bacostume, bacravate, baprépara, bazozela ntango bakonommer kaka président wa avion présidentiel ekokende, ekozwa ye, baya. Je vous dis, c'est authentique. Makambo wana, moto adribla makambo wana, batuna un jour, bobenga Ngoi Mulunda, bobenga Mobake Valentin, bayebisa bino. Moi, je n'étais pas convaincu. Je savais que c'était des manigances pour écarter le président Étienne Tshisekedi, parce que j'avais senti ça déjà de l'Union européenne qui venait me voir pour que je sois vice-président. Parce que nous voulons une femme. Moi, je dis, si vous voulez une femme, bon, que nous Maman Nzouzi. Abi non, Maman Nzouzi incarne les MPR. On ne voulait pas de Maman Nzouzi parce qu'elle incarnait les MPR. On veut de moi, je suis UDPS, mais on ne veut pas du président Étienne Tshisekedi. Moi aussi, j'ai dit non. Nani moto aza na sensa sikoyo, Olenga Nkoi aye komona nga, tosololi, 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 mama ndima kaka aconvaincre nga. Nga nalobi te. Zaidi Ngoma aye komona nga, mama ndima kaka, nalobi te. D'ailleurs, paix à son âme, Zaidi Ngoma ayebisaki nga: cette femme va mourir pauvre. Elle fait marcher des chefs d'État, elle fait marcher des personnalités comme ça. Ils sont venus voir même mon mari. Mon mari dit: tiens bon. Résiste. Ton heure viendra. Faut pas obima na banyamina. Traîtresse, pardon. Les véhicules présidentiels venaient chez moi à Kingabwa, avenue Wamba 19. Le président Kabila a envoyé bato bazoya koya kosolanga mpo baconvaincre nga. Donc mindele ya Union européenne. Ya Union européenne. Balingaki te président Tshisekedi. Balingaki te. L'un des vice-présidents. Ndenge moko basalaki na président Bemba na 2006, balingaki te. Ndenge moko basalaki na président Tshisekedi. À la manœuvre notamment. Ngoi Mulunda. Mitungisa pamba te bozalaki bomoko, bokeki no Genève, souci ezalaki ete peuple a gagné élection. Lelo oyo mwana mboka Félix Tshisekedi a gagné élection, bokoki kosangana te na bosenga bayimboka mpona kosauver bayebali kokufa butu to moi, mama Eve Bazaiba? Tokoki kosangana te na kati ya corruption, na kati ya iniquité. Un président conçu dans la corruption, mboka ekobeba, ezali potopoto. Ye moko Félix alobaki: toza bomoko. Motu oyo akolongwa na bomoko, kombo na ye nani? Likama. Akozwa likama, ekozongela ye ye moko. Alobaki: bolimbisanga, nasalaki baerreur, nazalaki kolala pongi, pongi esalaki nga, mais aza nanu kaka na kati ya pongi. Yango wana tolobi na ye alamuka. Pouvoir oyo ye azondima wana ezali cadeau empoisonné. Yo moto ozwi te, oza même mpa na mawa na soni yo moko ke nazwi na nga 15, mpo balakisaki ye baresultat, balobi: tala, ozwaki kaka 15, kutu Shadari aleki yo, mais tokotia yo wana mpo yo garantir baintérêt ya continuité na biso. Azwi, andimi. Yango wana ozoyoka bana bazoyemba: Félix ateki mboka mpo na pouvoir na ye moko. Ekosimba te. Même na nzango balobaka ngala moyibi ezalaka na suka te. Maintenant que pouvoir eza na maboko ya peuple, toloba bongo, MLC, ECiDé ainsi que baparti politique nyonso oyo ezoconstitue Lamuka bakoki kozala prêt ya kotravaille na gouvernement oyo ya Félix Tshisekedi? Nasi na répondre yo ke tokoki kotravaille na kati ya corruption te, na kati ya iniquité te. Soki ezalaka mpo na pouvoir, bomonaki biso na réunion ya CENCO, le MLC avait dit tokoparticipe na pouvoir wana te. Nani azalaki kolela koma premier ministre ya Kabila? Félix te. Babandaki na nani? Na Badibanga, UDPS. Baye kozwa nani? Tshibala, UDPS. MLC alobaki partout tolingi baélection, alors les bonnes élections. Bemba a été créé avec les restes du diable là, donc lui, c'est un belliqueux, un homme qui aime la guerre, qui aime les conflits. Et pour ces diables de Jean-Pierre Bemba, il y a des gens qui sont réfractaires à la délivrance. Hein. Bemba est envoûté, il a des démons, même si la Vierge Marie descendait. Vous pensez que Bemba sera délivré? Arrivés par le poste frontalier de Gatumba Kamvivira à bord de bus et des camions affrétés par le HCR, environ 470 réfugiés congolais ont été rapatriés du Burundi. Accueillis par le gouverneur du Sud Kivu, Jean-Jacques Purusi, ces Congolais se disent soulagés de regagner leur pays. Je rentre chez moi. Je suis très soulagé et je remercie les ONG pour leur aide précieuse qui nous a permis de rentrer. Nous demandons de l'aide et bien de première nécessité car beaucoup sont rentrés le main vide et ne savent pas où ils vont passer nuit. La RDC, le Burundi et le HCR ont souligné l'impérieuse nécessité de maintenir l'appui de la communauté internationale afin d'accompagner de nombreux réfugiés encore en attente de rapatriement. Le HCR ainsi que tous ses partenaires et tout le système des Nations Unies, nous allons continuer à appuyer ce mouvement de retour, mais en même temps, puisque nous savons qu'il y a des milliers d'autres réfugiés congolais qui sont encore au Burundi et qui ont besoin d'assistance, nous appelons à nos donateurs, à nos bailleurs, à nos partenaires de continuer de nous appuyer pour maintenir la protection internationale pour ces réfugiés qui vont rester au Burundi. Nous pensons qu'au cours de prochains jours, nous augmenterons le nombre de rapatriés avec environ 1000 personnes par convoi et l'organisation de 2 convois par semaine, soit près de 2000 personnes hebdomadaires. Près de 20 000 réfugiés se sont inscrits au programme de rapatriement après avoir vécu au camp des Boussouma dans la région des Buhumuza, le plus grand site d'accueil du Burundi qui hébergeait jusqu'à 66 000 personnes depuis la chute de la ville d'Uvira en décembre 2025.